Bonsoir, Kia, Isa, Nenette, bonsoir. Fleur Rose, bonsoir. Tyson, bonsoir. Aesenga Lema, Françoise, bonsoir. Bonsoir, chers amis, bonsoir, bonsoir. Bambo Tinabino Uzolanda Bisso. C'est votre humble serviteur Didier Masuki. Mobala Mandi Fapembe. Bande Konzama Pambola Bino Sobozuita Nabino, Yarosolana Bisso Lilo, Métis Noir de Lausanne, bonsoir à toi. Mujinga, bonsoir, bonsoir Mujinga, merci beaucoup. Bandeko, thème Nabiso Lezali, la sorcellerie familiale. La thème Nabiso Tosola Maskamwe Bele quand même Lelo. Lissi, bonsoir à toi. José Brisnaï, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Moïse Elusakoumoun, bonsoir, bonsoir à tout le monde. Bandeko Nangaï, Tundo Sola, tout personne va conseiller, tout vivre pour vous dire que monde oyo est comme ma bé bandeko Nanga Mokili est comme ma bé. Bokilo. Na vie question na hôtel Robinin, obi na question réponse té. Na comprendre question na hôtel peut-être dans mon agité. Bonsoir à toi Blessing Jackie Sele qui a mon petite sœur chérie. Bonsoir à toi Blessing. Plaisir à trop. Juline Donda, bonsoir, bonsoir. Bande konanga tondo sola makambo oyo eza koleka eleka mingi na ba famille na biso. Oyo, beaucoup va ignoraka. Il y a un petit titre, la sorcellerie familiale. Ah, m'taïmin zembo oyo, les frères n'a biso héritier. Je pense à Paris. So beti Mounia Gospel, au monde na YouTube. Mounia Gospel. Bandeko pa makamu mingi oyo elekaka na ba famille na biso ebele to ignoraka. MC Chinga, bonsoir. Ebele ba ignorango bandeko makamu mingi toto vivre na monde lelo na vie na biso boelelo. Eza na bato ebele oyo bazarja lié na kata famille na bango mais bazaramo na kata ignorance ba barate. Bazar na kata ignorance ya makasi baye barate chers amis. Omwe ba famille otobota minango lelo. Mutu akosate mutu moka ya kolobate biso na famille zo biso to sambela mutu ba azate lokuta. Ba famille nyonso même si vous avez bien omonaka moko akozala na kozamda mute ya mabe akozanga te. Bonsoir Blaise Galé. Tout tapoter s'il vous plaît, tout tapoter to kota to partager live. Tout apotaka basola be to sola na vie yango ke ya ko finga na ka tout ça bande konanga. Non. To sola ma sao to pesa na ba conseil. Tapoter plutôt partager ka live. La patrona VV, oh bonsoir. Donc bande konanga ba makambo to vivre na ba vie na biso boy. Eza makambo ebele na kati ba vie na biso. Oyo to tambo na malamu te. Tokomono bakaka nzamba kosala nzambe kama mtalingi boy oui nzamba kosala mais biso mo photo ke na appel na fin fond to ka koyeba ba problème zo uta wapi ba famille auto botami nango ba koko na biso ya liboso ba boti ba koko na biso mususu ba koko ba bota ba papa na biso na ba mama ti génération za koya eza koya ba ndongolanga to yebi oyo ba banda kosala to yebi babikilani basalaka pour lelo ba malédiction comme on la biso toute la 4e génération ezasu 4e génération de komati ba 5e 6e ti ba génération za roya la sorcellerie familiale famille nini oyo ko ba lelo ke famille ezala kindokité ezate même bazana pasteur na kati ya famille. Même bana pasteur, même bana bishop, la carte famille, mais sorcellerie a toujours la carte famille. Sorcellerie zangi te ba famille na biso batamanga la nyonso.
Et il y a plusieurs sortes, bandekonanga. Il y a la sorcellerie. Oh, ma famille, ça peut utiliser pour la biso. Oh, tout ma famille, mon corps, ma maman, leki, ya leki, famille, kaka. To bote lelo, ma gindo que comme petit na bato libanda oui mais les autres ben non il y a ma famille maintenant normal. Il y a famille ça plus pire parce que vous avez makila moko na bato wana. Mon libanda ba kopetse kaka relais. Ba okoti ba fungule ka porte ya koti. Mais bi tous les quatre coins nous pas on a binoté. Mais oh ba wuti na makila moko. Bande golanga. Makamu mingi tozo vivre na poto awa, même en Afrique. Biso nyonso kaka, poto Afrique partout où tozali. Chers amis. Okomona likambo moko na vie na yo ekangama na yo likambo wana esilaka te. Soki na vie na yo likambo okangama na yo ya mabe, ya malamu te. Esilaka te, il faut comprendre. Il faut comprendre source ya likambo wana. Eza na bato mosusu na vie na ye bana mibali par exemple, ou be bana basi. Ngona ko langwa masanga, bakoma obenga ye muta bakuiti. Muta bakuiti, est-ce que mutu normal? Oh ça normal. Akoy ko langwa ernios? Non. C'est dire ba envoûter déjà na loko na likambo na ya masanga. Masanga. Ti un jour so solité ou luka source ya likambo esi zo utela ti suka nango okoya kokufela na nzela ya masanga wana. Bonsoir Elisée Chama. Ti un jour okoya kokufaka na nzela masanga wana. Mutu mso mona abali masanga bana lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, week-end ko lobate. On a des sous-capés, on a tout tapotaka s'il vous plaît. Tapotez s'il vous plaît. Ma sola bête au sol dans la vie, yango oe. Et qu'on fume la biso à mémoire. Ce que mon kangman de l'eau, mon vie na yon de konanga, li kamano mon ici la raté. Il faut comprendre qu'il y a un main noir si ma li kamboana. Quand on dit un main noir, et ça moli mon zambe, et ça moli mon ma bé. Oe de jarabiso. Et ça m'a camboé belle. Oh, ma famille, ça la biso, mais tu vivras toujours dans l'ignorance. Tu vivras toujours dans l'ignorance. Il y a des gens ébellés dans le proto-compé en Afrique. Comment aussi, Mbongo. Cuisine Emmanuel, bonsoir. Aussi, Mbongo, peut-être un copa danger, ou maman, on a pas 10 000 euros, ou 3 000 euros, ou 1 000 euros, ou 2 000 euros. Aux Anga Mbongo. Mon on a souka. Mbongo wana comme on a fait une mbongo wana eza société misusu kutuka kana katikati sa moi mona mbongo wana eza société il y a un main noir basi ba tobola ba tobola ba poche na bandokyo ya libota okomona ka souffrance na souffrance osali kambobo esimbarate osali kambo esimbarate faut to comprendre bande ko langa to za sous distrait monde est comme ma ben moko impossible. Théor, bonsoir. Merci. Alvette Kondolo, bonsoir. Mondo est comme ma bémoko à Dekonanga. Pourquoi? Satan, comment la colère, on va bengana na se donc Satan pour yépe foya conquérir ces oyo. Oyo niyo c'est malama comme ça, ma béya comme ça, moi malama. Et belle bazo souffrir na makamo ya miki mais sorcellerie on est dans la famille. Na libanda pezali mais l'autre lobi ananu ya famille. Après donc côté après bato libanda. La sorcellerie familiale. Et ça ba lien mususu ba koko na biso ba sala ba parti mo ba koko ba sala. Et bango ba kufa na bango mais ba parti on a etika là et comment ko kita de génération en génération. Bonsoir Pedro. Membre de 143 bonsoir Lydia. Bonsoir. Et comment ko kita. Reflo, bonsoir à toi. Bonsoir à toi. Et comment vous quittez dans ma génération d'Abisso? S'il vous plaît. On tapote, s'il vous plaît. On tapotez, s'il vous plaît. Bah, ma béwana, et comment vous quittez de génération en génération?
okoma okema bota mususu omona mwasa kitoko na libota mwasa sera bima totama na libanda boye mwasa sera tanga mitala mi mo na mo sepela omona nga na vrai chéri tanga zone ka mutu to alobaka mwasa aza kitoko mais omona libala eyaka te. Mia, bonsoir, bonsoir. Au moins, libala eyaka te. Des sorcelleries familiales. Bande ko sorcellerie familiale ezama be makambo ebele. Miso bako tika yo obali na yo okobala 10 fois 15 fois. Mais mabala ngo kendaka. Il y a souffrance na souffrance. Souffrance na souffrance. Oko que nous zumba yo moya bien. Nengo yo lingama akbalo lingaka azala bona ngambalo azala salaka ozuma nenge yo lingaka. Metango koma na ndaka libala ana makaka diaka. Mubala ko musala ba nkomo ko bozo comprendre te la sorcellerie familiale. Ezala ba famille mususu oyo ba désigner bango ke na libota na biso oyo mbala ko bala te. Héritier Lukukila, bonsoir à toi. Ezala ba famille mususu ba telemela yango na ninga butu ke na mabota na biso mwana mbala ko bala te. Soki ou mwana mwasi ka bali akobala me mabote kozala te. Alors Théo, le quoi là tu bien lelo. Qu'est-ce qu'on peut faire? Tu vivras dans la distraction inutile, tu as battu, oui. Donc ok, n'a pas fait pour faire partie que se distraire tout ça, oui. Mais monde comme ma bébé de konanga, si tous les plans, dans tous les domaines, ma bébé kota, dans tous les domaines, ma bébé kota. Na bato bateka ka makala ozo teka makala il faut luka sala mninga o teka makala o teka nimingi wa luka sala mabe po makala na eteka maka o teka maputa il faut luka sala mninga ne wana mabe po maputa wana ya eteka mamingi yange teka mamingi te il faut luka sala ka mabe. Journaliste le monde de la presse n'en parlons même pas. N'en parlons même pas. Oh, photo casser, photo sala boye. Tout ça. Ma beza partout dans la politique, dans l'église. Et bah famille ne mitu attend la carte ba famille na biso ba nekonanga. Yango tant de vivre boye. Osala marier ou pas. De konanga so semble en 2 minutes 3 minutes. Il faut que télémen la ka, ko kataka ba lien familiaux. Il faut que kataka ba lien wana ba ndekolanga. Ebele ba to souffrir au monde jeune via kitoko. Asa mabota te. Est-ce que nzamba tina bina mutu azaka bota te? Bien sûr, la Bible dans toutes circonstances, il faut rendre gloire à l'Éternel, la Bible loba. Mais nzamba tina mutu na mukila ya na souffrance non. Pour ba projet nzamba pour na biso ça toujours ba projet à bonheur et non ya malheur. Le quoi nzamba ça ba projet pour na biso ya bonheur. Donc, il faut bota bien, il faut zana mbongo, il faut ça belé na vie. Mais les autres total nenge, tout souffrir dans ma vie, ma famille. Au moins la famille, au moins papa ou maman, yemoko atobe bisa bana na oh ya boti. Vous trouvez ça normal? Il y a des papas sorciers, il y a des mamans sorcières. Bana yemoko boti. Azo baby sabango. Et bana wana. Nenga azo baby sabango la kindoki na kindoki. Azo baby sabana pesi bana kindoki. Pour yebi kenga un jour okena okufa. C'est-à-dire il faut lien vertical et continuer. Bozomo. Donc yeta okena e bana bazokola taba bano bana bomwana. Bazokola. Taba komba 30 ans, 40 ans, 50 ans. Bana basai ba bêtise combien? Ba baby si bana batu combien? Merci Ndekona pour le cadeau. Merci beaucoup. Papi Gain de la vie. Merci beaucoup. Merci.
Noëlov Luzolo, bonsoir à toi. Ozoumon. Il faut tous ramailler les bandes et belé la souffrance. Tout le monde dans la vie, ce sont des familles, nos propres familles, nos propres familles. Tout ça, nous avons bandate. Bobotami libumomoko bota 7 8 9 10 nzamba pamboli yo nde omona mwa mosolo na kata libota yo omona mwa mosolo na kata libota ali okomi monguna ya bandeko na yo propre bato sekisa yo menzoka yo za maela butu te me bango na butu so bake bako betela ozeke bato betela ozeke ba yaya propre leki propre Libota Moko, Tété la Grâce, bonsoir. Docteur Franck, bonsoir. Alicia, bonsoir. Et ça, n'a pas c'est la famille de Botamina. Donc, de mon côté, à l'Obani, qui n'a pas la famille de Kiazate, Lokuta, faux, archi faux. Chez nous, les Africains, ma famille, nous avons fait ça. Ata papa leki, ou tata mwasi, ou noko, ou boy boy. Batamabe ba kozangate. Muswe msomona yaya propre, bobotami libumu moko, leki bobotami libumu moko. Mte mabiazali ya muta govanda katando to avant kobima avant kotina bana classe atali bandeko nanga il faut toujours ko buka kabalien wana bandeko nanga ne bana bakendaka na bana na ba crèche ne bana bakendaka na ba école bake kuta na bana msuba bebisa bango na ba famille na bango boso kuta na bino so na crèche soki mwana noza couvert na ba prière te yo mamoke musala mwana otine na crèche ko otikika mbangu ni osambela pona mwana yo kei bane belé bazo bebaka na nzela ba crèche na ba église bane belé bazo bebaka il faut qu'on dise la vérité lelo batamite mabaka mo yo batama na ba église lelo batamite mabe mingi bakoma ko yo batama na sima ya église po bebe ke so yebe ke yakena ke église mbana moko olubi kelo yaza bien asambela na asambela ke na église nzoka na sima ya église asa na poso na ye mususu soka une église abombi poso na ye mabe alati poso ya église ko bina pe na église ko yemba makambo belebele nzoka asa makambo na ye mabebele makambo ebele tozovivre na bafamille oyo toneglijaka yango te bandeko nanga toneglijaka yango te na biso mibali comme mpe na basi okomona mwana mobali mususu alinga basi na niveau moko impossible autre comment obenga niti obsédé sexuel mwasi aleka te fo alinga ye kaka mwata sabo fo alinga ye kaka yasa komimona nga na danger nga na vrai jot peti wafona zwa ye kaka soko baloka na bango yo na likambo wana ya basi oyebaka te. Bonsoir Chantal Bandoukou. Soko baloka na bango na likambo wana ya basi ti suka na ngone bakango na likambo ti mukezali un jour okekuta na mwasi mwasa malade ya bomisio ou un jour okeko bape na mwasa batu mobali na ya sepeni te alukisi batu kasali yo mabe donc ti suka na ngo okozwa kaka mabe po soki ndoki asa pointe yo banengane tovandaka boso ndoki asa pointe yo akotika kate vi na yo mobimba soki ndoki asa tsaki yo atire musapi bo bang a pointe yo esili soki toza makasi na prière te rien du tout. Rien du tout. Akoti côté. Donc, ti suka nango. Et loko o ba vandise la yo. Ti suka o kufa nango. Ti suka nango o kufa nango. Tala lelo ni ba AVC komi. Moi, musu bozali na tonga zakade bien. Asa pe sportif, asa ba sport tout a kufi na AVC. Mais nous, on dit quoi? Biso to sport, et ça bien. Hein? Et qui nous a malade, mais on a footballeur ou a bêta à centre, mais on a sali AVC na terrain Koufi. Bonsoir Alain Mouin, en direct de Bilbao. Bonsoir. Footballeur à Koufi, à Koufa Nengipo, à ça sport tous les jours. Bah jidoka, bah ça entraînement tous les jours, mais on a sali AVC à Koufi. La sorcellerie familiale. Ozomon.
Le mur, merci beaucoup, Naza, très bien, très bien. Bonjour. Donc, il faut toujours aux appris dans ma famille. Oh, il y a beaucoup de choses qui se passent dans ma famille. Talakata ba oh biso toza libanda. Okeka Richard opesi tout monde bosela nga boye. Tango yo opesa ka mu Congo. Maratro. Bonsoir maman Sandra Idrissiwolo. Bonsoir à toi en direct de Londres. Bonsoir. Donc il faut tout ça vraiment attention dans ma famille na biso oyo toza nango. Eza passe. Eza passe. Boni na poto awa bakoma ko sala kaka pona famille. Donc, mon nom ça là, mission vraiment que privé vie na bango propre. Bah comment ko privé va vie na bango pour ba sunga kaka libota. Bonsoir Moubenga Pati, merci beaucoup, bonsoir, bonsoir. Donc ma kamsusu, toi ça rassou qui dit baté bande olanga na vie. Il faut pas toi rassou qui dit ba. Au moins, mutu msako ya poto, asana maele na mutu. Asana makasa kusala. Me mukanda, bosana. Aswaka mukanda te. Naba lua kutu, naba critère, ozo mukanda sa kukisa kala. Me mukanda ba pesa ekate. Et ça normal te? Et ça normal te? Donc il y a des fois dans la vie, moi, souvent, les kamoko boye, les kamoko, comment si la angate? Comment si la angate? Et, banonga, sorcellerie familiale, et ça n'a pas kamoué belé, bah ça n'a pas dans ma vie, hein? Et ça n'a pas kamoué belé na vie. Moutoumso, mon ambongo, non, ça reçoit. Yama monte, mon bimé, pour ne pas que son bango kaka. Vers ça, c'est bimé qui boye, il faut que son bango kaka, avec ça, soit. Donc, il y a pas dans la nuit, c'est quand on va voir cahier, ma vidéo, tout le monde a bien dit que local, on est loco. On a posté sous Kanango, tu vas rien faire dans ta vie. Merci, Nikelo Kengamota. Bonsoir. Rambo Hermac, bonsoir, bonsoir. Femme sans tate, bonsoir. Donc, on a dit au Koufa Nango. Baye Bakenga la Taraboy. Ngam n'a danger. Nga leki korombo demandé fois pembe nga boye ti un jour ba ko bomelo pe ka le loko wana no ka sala ni ndo ka sala ni so ka sa kangi on le loko wana esili so ka be osambe ya note esili eza kwa banza biso muntu asambela nzamba za atina abonde apona tabi kona za mwana nga déjà donc ça ndimela nga sambela donc je peux rien faire pour lui ba bénédiction nyo ça ramène à ça nango déjà. Ah Didier Monze mon cher Didier Monze na leli s'il te plaît quand on a komela numéro na yo s'il te plaît komela na privé numéro na yo bon somo na bande konanga donc ça facilité. Yo so sala ba fier ozo denda ba zo mona yo danger nga sac le so demanda nga mona moi zo na zamta ba sac na za danger to boité tu peux acheter sac pour yo moko o se pesa nzoto no oui mais so que comme kaka excès yo vina yo kaka za so zuka mbongo sac so zuka mbongo fona sala boy so zuka mbongo fona sala boy ndiko nga bana ekomi mabe wana ekomi mabe to yi ba te belé. Oh la poto bat batanga dans muki bat batanga bakombo na bango ngaki ngani mais au moins bazo nga ba okanga pour na facture ya 100 € ou 50 €. Mais là tu ça va 5 000 6 000, imagine-toi. Imaginez-vous. Aza danger ba yebi ba yemba kina banzembo boy tout. Mais bazo nga ba okanga pa mbila pour na facture ya 50 €. Mais tout chemise au monde, tout ça à 3 000 €, 4 000 €. Voilà ce que mais folie, voilà ce que vous avez besoin de faire. Mali Angenge. Folie, il y a d'autres loba. Ma folie, moko ensorcelé, yo ye baratek ba loka yo na folie wana. Ou ba dosano ka bongo ti mboule zokene. Mboule zokene mkola otala boy. Eh,
oyo ngai ekomi trop tard okomi mote ya mabe okomi ba jaloux e baleki bazo ya sima okomi jaloux e batata oyo bazo ya sima bano bazo ya sima eza mingi ba sorcellerie familiale oyo donc il faut ko kataka balien tant de sambela tango sambela il faut ko bukaka balien wana leki no ko ba ko sala mabe na famille il y a rien propre à cause de mabe na famille mwana na yo moko kutu a cause de pe mabe tout le monde a bana mingi yoga mwana za sorcelé a sala maman na yo moko mabe a sala papa na yo moko pe mabe. Il faut tout ça attention bandiko tout ça attention okomona mwana mbali mususu na vie azana nyonso azana voiture à bien alataka bien azana musala ya bien amonaka mbongo mais libala ezate so botume ozana mozali pourquoi linga ba te eh pardon boye naza bien basi mitu pasi bozoyeba te basi bazwa libala oyo aye babotola batikeka ningwana na monde de ténèbres babotola libala oyo yakobala te batikeka ningwana kaka na baloyenga na ti un jour okende azwi maladi quelque part pa mwana mwasi moboye e akufi atiki mokili le sali net au monde a besoin de mon avis sur une blocage il y blocage on ici la raté il faut te fongler la mon miss au sens que blocage on va depuis banda biso ici la raté comment comment tu attends 7 8 9 10 ans 15 ans 20 ans il faut comprendre il faut te comprendre il faut pas tous arracher ou distrait il faut te comprendre ba famille to bota minango baza mitema mabe moko ya kosakana te boni ba famille aussi là la première maman parle ba sigeze belé sur la sorcellerie familiale bobota mi bino no bota moko papa la bina tikele bino lupango papa akufi mama akufi bino bana olebo zala bo moko bobo msolupango wana uboyokani mutu na mutu bo yozwa porte wana ngana za porte wana yozu porte wana bino nyonso bozo tsali pa na soin mutu ndazo mbongo na porte ne ya bise koma bongo te lele commandé soki boza moka mutu mabe na kata libota so papa ke mama ke mutu wana soki boza na bonzambe te bakoluka basilisa bino tu na libota Bivens na Rolanda nga te pardon a faux compte nga ko do fingi na mito mesana na mo papa finga nyonso ko finga na kati wala yo mto koyeba ya wana to esa bino bandoki bazaka na réseaux sociaux o dozo mona garçon bozo mona Bivens komba so garçon moi si comment na Bivens wana parmi bato to lo baba ya sorcellerie familiale azana kati au moins mutu tout so zo beta masolo ya ozo eza ko attaquer bango so monika ba réaction eza mabe yeba kaza na kati de bo côté na profil e bo mona Bivens wala bo mona qui est Bivens ozomona donc eza ma bo mona soki moko za mtia mabe na kati de bot akomi koluka alia bino to bo sila po ya bénéficier na lupango wana soki na kati ya libota te soit banoko batata mwasi banu koluka kosilisa bino so pona ni ba bénéficier na lupango wana ba famille belé lelo baza na problème wana bazo silaka likolo ya makambo ya mapango bazo silaka pona likolo ya makambo ya mapango. Il faut ça attention bandeko nanga. Il faut vraiment faire attention. Puis il y a beaucoup il y a battu oyo
c'est vrai ti lelo ba négligera mingi ba mbotali prière ni mende ko na vie ya lelo vie actuelle ba bika te que pour sambela il faut que tu tout en l'église tongo midi pourquoi non mais en soi-même en toi-même de kolanga ko sambela yo mo ndoki pa yo ba dendi pe na kokite ka kati na moza ma ko ndima solo pourquoi dans le bibon bon nzambe ka ko to sambela yo mo ka lobake na pesi bino attaque ba na nzambe na pesi bino autorité ya ko marcher sur les serpents tout a pesi biso pe asuk abakisi rien ne pourra vous nuire donc to ko sambela biso moko. C'est vrai, l'église toujours faut qu'il n'y ait pas de ça. Oh yo yebagité na baninga oui. Mais toi-même en soi, d'abord la vraie église, c'est nos cœurs. Vraie église, c'est nos cœurs. Posez la batu musu ezaka kenarane pe église te. Mabanga rabatu. Ayiba loka mutute, azora mosa muninga te, azora mobala muninga te, asaka ni mabe moko te makenarane église te. Mais ils ont respecté la loi divine. Donc, il faut tous faire attention, chers amis, dans la famille, oyo to botami nango. Oh, tata moi, maman leki, boue. Il faut toujours faire attention. Pour te et comme na longité. Et comme on a longité que Moutouana Zamabe, Moutouana Zaboyeboy, Moutouana Zaboyeboy. C'est vrai, Cormaï, c'est vrai. Ma famille est belle les aussi là. Du coup, là, ma pango. Papa, couvre, maman, couvre, tiki, nous le pango. Yaya, mo, boaninga, dom, dans l'ango. Donc, y'a bimelo, là, yé, abakoum, aussi, ça y bota, pour anini. Mais après, à la fin, les kabou nyonso. Oto salaka mabe na mokili oyo. Toe bakango, on finira toujours par payer ça. On finira toujours par payer ça. Vouloir ou pas. Sokyo futango te. Bana na ba futango. Vous croyez que bana belé oto zo mona ka lelo bazo traîner na bagarre. Au traîner de gauche à droite, vous croyez quoi? Peut-être que vous foutre ma bé oyo, ma parent na bango basala, mais ba yeba te basala ba tu ma bé les autres sont la bango bang. Bonjour. Soleil levant, bonsoir. La puissance, bonsoir. Alonso, bonsoir. Donc, et ça facilité, chers amis. Continuez à tapoter, s'il vous plaît. Continuez à tapoter. Et ça m'a mingi. Ouais, merci, chers amis. Merci, tout ça qui m'a donné pour nous repérer mon mouké bande konanga. Kitouba Didier, bonsoir à toi, bonsoir. Donc, bande konanga, na vie ne doit vivre boye. Il faut pas tous arraser ou distraire. Et belé va souffrir ma casse lelo suite à ma famille propre. Et belé, surtout ming oezake à des personnes qui chassent ça. Aya par exemple la poto boyi biningi zalaka pona bango bakansaka za paradis comme si et le comment ils ont raté tout ça tout le temps mbongo air nyonso donc voilà ozo kene ki chasse ko memela bango nyonso yo lingi na memela bango na bilamba na memela bango mbongo na pesa bango na sala oyo boye mais kaka bango wana mutu bakosala yo mabe un jour ba pona bango yo bamba na ndoka za zoba. Kaka mutu asalisaka ye wana akoluka sala ye mabe. Et par après akonko regretter. Mais tant que sala yo mabe na monde na bango ya butu na monde des ténèbres na butu azo ba grade. Bazo pesa ye ba pété. Azo mata ba lo pété. Mais après tant mutu ala kokufa qui va montrer tant raison à comment regretter trop tard.
Trop tard. Trop tard. Et ça, ma famille, nous sommes en banda bobotama. Il y a comme 60 ans, à 70 ans, 80 ans, toujours dans le pan à baboti. Toujours dans le pan à baboti. Banda botama, tia koli. Na le pan ba para baboteli. Azo bota wana, bana bazo kole la wana. Ça, ce n'est pas normal. Réfléchissons quand même, ce n'est pas normal. Et ça, normalité. Comment de comme colonie wana, on va toujours dans le pan à baboti. Et vina aussi quoi. Il faut bimoke au luka pour ça libana na yo ok libanda. Mais tout ça, ce sont des blocages familiales. Donc ba bloquer na bango ye, moi bouger zate, moi ça la bouger zate, pas zalaka wana donc ba si ba kanga o singani nga butu kono ntaba ba tiko ka wana. Yo la ngapo sokoro la to bimote o ke o tamole ko talema to zongo ke pe concert o zongo zo vivre yo ka zo vivre normal ndoka o za non normal te ba si ba kanga sorte na mulangi moko ou quelque part. Balie na famille na yango sang so ça mais faut buka commander kolanga. Ebele ne to vivre bon na monde. Ebele baza lié na ba lien ya famille. Ba lien familial de liya ba to ebele. Et lié yo après to continuer ko na bana na yo, ils ont continuer na ba tekolo ba tekolo. Il faut ko kata ka ba lien wana ba ndeko na ba famille to botam na ngolelo ezama la muté. Ezama la muté ba famille mso mona okema otana na famille basi baza 7 8 9. Na kata le bota mort mais mona basi ono so mutabala zate. Mutabala kazate. Mais baza pe kitoko. Pourquoi on va pas balade? Baza basi kitoko. Pourquoi ba ko balade? Basani, basi ba kanga mabala na ba quelque part. Ke bango ba ko bala kate. Miso ba tiki bino bo bala. Bo kena mlope mabala ngo bien. Mais mabala ngo sika bo kende. Souffrance na souffrance. Galère na libala. Obo zaki no bien, OK, on a mo mo mais nzambe pourquoi tinenga na obala mbali yo. Pourquoi tinenga na obala mwasi yo. Ba couple boza bien mo se mbala boza bien mo na un moment donné mo ba mbala ko muté mabe na ndako. Moi ça mo kamo mais bala ngazala ki bien. Comment mbala na komi boy? Comment mbala komi boy azala ki bien? Mbala ko muta masanga, mbala ko muta basi ebele, mbala ko boy boy. Un lien familial. Bazo réclamer ye. Si yo lemba bobo yani. Allez bon ba sepeli. C'est ça. Donc ma trop, ma mingi. Donc bloquer la voix papa so mokilini, na bloquer na ngayo. Zwata na yo koma. Après on bloquer na ngayo. Donc c'est ça. Ndoki mso akoti wana mokili so mokini na botala yepe su ndoki mso ye wana. Tozoye ba bino awa. Voilà. Tozoye ba bino awa. Ba famille moi passe belé baba la raté. Kitoko ezali makamtu ezali mais mabala ezala raté. Misusu ba okena mo mabala bo botaka na bino pardon bo bala na bino mais ta bo koma na mandaka mabala ana mabote ezati. Nzambe matina bino mukindi to yabo moi sa bota te mbala bota te ezaka faux archi faux. Tango bimana mabumu mama na biso. Soki maman batera libumu wana bien ba prier puisque y a des bana ezana bana so ba bebisa bon à partir à 4 libumu. Maman so zaki ba distraction mama belé ba kuiti ozana zemi oni banganda zemi no mutu to va simba ngo mwana boye mutu ya sima zemi no oyebite ni na sana ngo ni tikelo na libumu. Ozomo
C'est ça. Ah, trop, mingi. Bon. Ok. Voilà. Donc c'est ça, bande Kouranga. Il faut tous amayer les pour la famille Oyo, to botami nango. Il faut tous la masola boye, to peut la conseil de makamba boye. Ke bolinga mgaye bazo finga mutu kingandi. Ozomon. Allez. Mon kilipe, ndawenda, tac. Voilà, mokili, mbote, okende. Voilà. Olapa. Donc, tous à mailler les bandes de to vivara boye. Tous à la mailler. Ma famille auto bota minango. Eza ma mingi. Ma famille mususu mtasara na poto azumbongo. Avant da a ye moi zo que poto e ki chasse ezate atina ba mbongo na famille. Bo sela nga boy, bo sombela nga boy, ba famille mingi. Ba zo mbongo na ba lia. Na souffrance ya poto o ndenge zalaka. Ba zimbongo ba lia, mutu tanzo tuna me ba travail zo kenini ba zi ba photo ya lokuta ba zo kanga lipanga mutu moko ba kangi ba photo ba tindela mutu asala aw. Yaka ba beta to tanzo sala beta to ga beta to na za ndako na auto sanzoka ba famille ba si ba lia mbongo wana. Nzoka ba famille ba si ba lia mbongo wana. Ndeko ata koyoka ndengwana nini sa ndeko akozwa AVC mpona susi bambonga poto oyo ndenge ezalaka pasi natikeli bino temps soki eza moto alingi amata to matisa ye apesa point de vue na ye voilà ndeko amati tomatisi ye apesa point de vue na ye oyo amonika komata apesa point de vue na ye ndeko osali demande tomatisi yo soki napesi bomoi nanga te pai na yo nakopesa na nani ya Yesu e ya Yesu e ya Yesu e kolonanga soki okangoli kongo te nzambe nani mosusu soki obikisi Kinshasa te nzambe nani mosusu obele yo papa. Voilà, chers amis, moi, Nzembo, et tout ça, là, moi, bien. To soli, to tie, moi, Loyembo, et tout ça, là, moi, donc, continuez à tapoter, s'il vous plaît. Continuez à tapoter. Quand la minute, aussi, c'est sur live. Toujours sur la masolo, oh, ya vi, yango, ezaramala, mouming, bande, konangai. Donc, nous, toujours, ma famille, oh, yo, eza facilité. Eza facilité. Eza, bande, ko, bele, na pota, bazo, nyo, kama. Yozo, kanzake, ko, nyo, kama, ka. Et c'est normal. Nous avons comme moi normalité. Et nous avons ya poto boye. Tata moi si moi ba sepe la te. Maman lek moi ba sepe la te. Comment ba na ba voyager mais yé moi na ya voyager. Non photo sale bona poto on a qui on a entouré au ça et le côté. Ou comment a vraiment ben on fois kumputu. Ça la non nyoso. Mais en Afrique go sale le côté ba blocage surtout. Ba famille. Unso ya poto banda ya poto ti lelo bande konanga
maladi na maladi. Maladi na maladi. Ba famille. Makambo ebele zali o ba famille sala biso wa ndeko na to la la ti lobby ou une semaine 2 semaines. Donc ezali ebele. Makambo ba famille za o sala ba. Bonsoir, Papa Doris Pembele. Bonsoir, Doris. Bonsoir à toi, Linda. Bonsoir. Béatrice, bonsoir. Micheline, bonsoir. Donc, au monde, Banda Oya Poto. Malade, na malade. Mousso Oya Poto. Bonsoir, Léontine. Mousso Oye Poto. Ozo Mobali, Oye, Bobo Yann. Ozo Mobali wana Bobo Yann. Ozo Mobali wana Bobo Yann. Mais pourtant yo moko kati na yo oyebi ke na vivra bien na mibali. Mais bolamba. Na sera accueillante. Pourquoi? Na zomba liga bo fakin. Na zomba liga bo ifakin. Et là on y ba ki meranga. Et là, on y va qui met la caillou. Le lien familial. Ce sont des liens. C'est pour ça que nous devons bas. L'importance de la prière, c'est ça. Kubuka kaba lien wana. Bonsoir LKM. Bah c'est belé. Et belé. D'abord, c'est la même chose. Ozo moi si oyo mabe. Ozo moi si wana mabe. Ozo moi si wana mabe. Nanda ko zala moi cité. Mais na libanda basi belé. Mais oyo rota nanda ko azala raté. Bonsoir gros bébé. Bonsoir. C'est ça. Et ça mahamingi. Mahamingi. Tata moi c'est peut-être comment yo voyage. Comment yo surtout de tout à outil poto oye la famille. Il faut faire attention à ndekonanga. Il faut faire attention ko katate ba famille tene ba yamba ko bazo peut-être ba mbode ko katate ba onos ba linga kayo. Katate ba onos ba se planning yo ye. Muso pesa mbote mais azo niyo ngakati na ninga mabe. Souci n'est pas quoi, ils un jour pour m'en c'est là. Comment maman n'a vous amené à porte ou à casser de yo même la bombe à million. Donc souci n'a pas il faut quoi, il sait pas beaucoup quand on a pas on est bon on a la porte et tout ça. Bah bloc on a nios. La jalousie c'est la sorcellerie. La jalousie c'est la sorcellerie, chers amis. Bonsoir maman m'a pas ça. La jalousie, c'est la sorcellerie, c'est la pire sorcellerie. Pour un jaloux, à Kobomayo. Un jaloux, à côté de poison. Beaucoup fa penza. Allô, nous allons rappeler dans quelques minutes, on a un live sur TikTok. Donc voilà. Et ça m'a mis à valeur importance il y a prière yango o bande konanga. Pour belé, c'est vrai que belé ba boy na banga église wana ba pri boy mais ça va. Mutu mdabi nga kumbela vinaye. Donc mutu la mutabi nga kumbela vinaye. Muso linga ngo sambela te wana etale bino. Ngana yiki to sola ka mini makambo. Il y a des familles qui sont des familles qui sont des familles qui et bien ba vina bango beba ba famille ba ne beli bazo kuma bandoki ngama ba famille ba diko ba se beli mona okenda ndaka libala ko bota mobulu ba famille ndeko mobala ko kenda ndaka libala mwasa batazabi mona mobali abota kati surtout mibali to kuna na ka basi o mwasa na bota kati nzoka nzo sa yo moko mobali to bota kati to koma ko bwa kala ka basi sorwa
Ouais, bah c'est mieux que tu sois comme soin de moi, c'est moi, bah, je dois la baiser, bah, ça n'est pas un moi, un film, bon, bébé, ça n'est pas un mobile, pas beau, t'as raté. Mais, pour eux, bah, le quoi, les comment les longuités. Importance, il y a prière, il y a moi, là, importance, il y a prière, il y a moi. Donc, tout ça, là, vraiment, attention de vivre à boyer. Ko katara lien en famille wana somo likamo bona vie na yo kangama kaka boye likamane si la raté et que ça peut bien te c'est-à-dire luka moyen moko boye na nzela ba prière o longole loko wana c'est-à-dire ça normalité po tie loko wana e ko memela kokufa je vous dis tie ko memela kokufa on a comme souci, tout, on a souci là, et on peut se malade, ah bah ok. Et ça n'est moi là. Mon balo va local dans la masanga. A mélanie comme masanga, ti un jour on a épais cirrhose de foie. Ti un jour et bomier, nini masanga. C'est ça. Mbalo za mobula basi mingi basi soit aizwa ndetu bara sida so sida te ba ange et baby nanzani ni nanzela basi moi so ali mibali mingi mibali ti ya ko kufa nzela mobali mo bazaki maladi ba akufi nanzela mobali wa. C'est comme ça. Voilà, chers amis, nous sommes arrivés à la fin. Il y a live Nabiso. Nous avons pas bino mieux sur Bolandi biso. Donc, ça va conseil boye et ça m'a là mieux bande konanga. Que il y a toujours une mission mon bidon, il y a finga ka. Donc, moi qui le commis ma bé. Il faut tout sur la donc ça va conseil boye et ça m'a là mingi. Tout tapoter quand même ya suka pour la sobo lingi live oyo sobo sepe nango bo tapoter aux amala mingi to kuta sur lobby na pourquoi lobby to lobby la sorcellerie ya ba camarade ya ba talibanda. Merci Sandra Irisiolo, merci beaucoup ma sœur. Fona bonne émission maman Sandra Irisiolo to lobby le makambo ya fondation na royamba yo fo o comme la numéro na robenga yo to ça l'émission par distance attend la Zoom. Tout le makambo ya fondation eza malamu mingi nzamba pambola bino nyonso butu malamu reflo HK butu malamu magie. Bonsoir à toi Matondo, bonsoir à tout le monde bozaki wana na biso Kituba Didier, bonsoir à toi Ali Angenge, pourquoi malamu to mona libongo lobby. Merci beaucoup et au revoir. Le boss Didier Masuki au Suksi Bango. Didier Masuki, bah la mandé fois pembe. Grand pote Didier Masuki, mon producteur. Grand pote Didier Masuki, mon beau frère.